Coucou la famille, bonjour ou bonsoir, ndenge to mesana kaka koloba. En tout cas, bandeko, selon elle, oye koya kokuta bino ba bonjour, na bino ba bonsoir, na bino. Bandeko lelo to ye na repa moussousoute, repa moko kaka ya simple, ndenge to loba ka okom bonjour. Bandeko langa, moi si ye ba ko lamba ezali très important. Bongo bandeko lelo to yeli bino repas moko ya muketo sali ko lakisaba vite fait po na bana na biso oyo ezali mbala en tout cas mbala oyo je m'excuse kombo nango penza nazo bunga na lingite na loba o mbala sukali or ke za mbala sukali te o mbala makokolo or ke ezali mbala ya makokolo te donc yango wana na lobika ka tout simplement jar ya mbala oyo bino moko boyebi yango alors bandeko jar ya mbala oyo toko longola yango baposo toko kata kata yango ndenge toko sala yango lolenge basala ka frites lolenge toko sala yango bandeko ezalaka kitoko makasi bomeka na banda kuboko sepela makasi mais seulement ndeko yebaka kufungola maboko Nenge tolobako monotonie leki po biso moko tolinga ka komikangela maboko mingi tolingi pe ko lia na moins cher mingi yango na tomona kaka monotonie leki yo moko foye baka pe ko créer ye baka ko créer e ko sala yo malamu mingi bongo bandeko na mbala na biso oyo toko sala boko mona toko lela yango chicken o babengi bongo poulet Oba bengi poule bomoni yango yu. Toko lela yango chicken. Alors bandeko nazwi sani nanga. Na chesi koyo soso nangai. Nyo sotu nakati ya sani oyo esala bie. Denge kana mesena koloba na bino. Mama ana azali mutu ya fami munene. Oba bengi fami nombreze. Alinga wako sala biloko ya mukete po. Bana balia penza to leto tonzi na biso. Donc c'est un peu ça. Alors bandeko nangai biloko nyoso oyo. Toko mona lo lenge nini. Yaya akobanda ko mixe yango. Yaya de mutu azo sala yango nga ite. Me yaya sikoyo azana bitidi alinga kapenza ko lobate. Yangwano moni nazo sala yango. Pona kola kisabino bandeko be gredia na biso nyoso oya kosalela yango oyo tosili kola kisabino yaya oyo nini honey oyezali papa chef na biso oyezali mafuta na biso vegetable oyezali tangawisi na biso oto benga bongo njinja oyezali nini Barbecue sauce. Oyo ezali bongo. Jamaican sauce. Rega sauce. En tout cas, na ba kombongo bandeko makasi awa. Bo tala kaka lolenge zaleli eh. Bozo tala tala kake ko sala bino malamu. Mutu angle mutazo sala makambo bandeko. Awa ache trua nini. Kib majina biso bomoni deja jar lango. Oyo ezali curry sauce powder. Okay, curry sauce oyo achepe mungwa na ye. Oyo ache pilipili na yo ya poussière. Oyo ache bamatiti na bango solo pasi na bango. Oyo cheli biso nini oyo? Black pepper. Oyo black pepper. Chicken seasoning. Oyo nini su chicken seasoning na ye. Zwi yango na ndaku na ye ache ndambu na sachet aye na ngopo azaleli pai na ngai. Oyo ache tangawisi na ye ya ndambu bandeko antuka. Awa tomoni. Azana tomati ya fresh. Asombi pake moko eza sisi na kati. Yangoyo ache ndembi na ye. Ache. Oyo babenga angongu tunini bandeko. Oyo kombo nini bobenga ango? Green pepper. Donki poiron ya nini poivron plutôt ya vere. Ache de matungulu na ye, onione, yango yo pona korape nenge na ye bisakabino muskade. Aswanyaki deja buli na ye ya nini?
buli na ye ya ya garlic a chepe deja na sweet pepper. Oh sweet pepper na ye a che deja wana sikoyo bandeko eloko nini oyo tozo lingato la kisabino oyo tomati na ye to kati kati pona ko faciliter na moulinex tozali toujours ko tsha yango na kati ya moulinex donc nyonso tu bandeko o bino bomoni awa ako tsha yango na kati ya moulinex bandeko po azali na jar ya sauce oyo ya azali ko sala mbala wana tango bako kalinga yango bandeko baliaka yango ne loko mususu te baliaka yango atie chicken na ye pembeni olingi pe nini na yo na fish na yo otie olingi pe viande na yo bandeko otie yango ekipaka te lolenge kaka oyo yo olingi bomoni bandeko nyonso tu akata zokata azali toujours kotia yango na moulinex na ye alors akamati garlic na nini oyo ayi atie yango bandeko oyo eza deja basokola avant to présenter bino yango alors tosokolaki yango seulement tozali kaka kolakisa bino pona bino bandeko boyeba kozwa modalité wana ekozala bino malamu mingi bandeko bokolinga yango makasi ekosala bino bien nyonso bandeko na ngai tozo tchakaka na kati ya moulinex na biso sosi nango bandeko bakatelaka katelaka yango biloko te bandeko foko yeba bomoni ndenge tozo sala yango tozo kata yango kaka pona elembisela biso kamwa musala na biso na moulinex yango na bomoni tozo kata yango minene tozo kata yango minene po elembisa musala na biso na moulinex ezali nango facile comme bonjour bandeko biso nde ndenge kaka tozo loba tolingaka penza kosala sala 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 te yango wana ya moko tomonaka kaka monotonie leki monotonie leki oh yo moko soko yebi na yo pe ko créer et ko sala yo malamu mingi bandeko bomoni pona ko faciliter moulinex na suki si boye na ko yali susu ko kamata misatu oyo na ko nika yango lisusu na kati ya moulinex sikoyo bandeko nini oyo toko sala yaya akobanda ko saisonner ako anatanda ngai nazo nika na ngala moulinex yaya zo saisonner chicken oyo pona ko racheter tant bozo tala lolenge oyo azali ko salela ekozala malamu mingi azali ko saisonner yango yaya va ekoza malamu ozo tchaka babiloko nozo loko pona batu baye bana kokanga nini oyo ozali ko saliza malamu bokanga nyonso oyo yazali ko sala kuna ezali malamu mingi bandeko ndenge kaka tolobaka il faut mwasi yeba kolamba ezali bongo très important po soko yebi kolamba te bandeko ekozalela yo mpasi makasi raison pour laquelle esengeli kokangaka nyonso tu lolenge oyo bazali kosalela po esunga yo yo moko tango olingi osala
Yeah, that's about it. We're done here. I'm just gonna throw this in the oven. Oui, bandeko. Chicken ina biso yango bandeko. Bomoni bino moko ekoti na fu. Liboso bandeko tokamataki. Plateau na biso. Okoki kotia plateau kaka lolenge wana te pona kozwa musala mingi na suka. Yaya akamati papier aluminium atie likolo. Aklase yango bien atie chicken ina ye. Bino moko bomona ki lolenga sezona ki yango. Siko bandeko yango yo. Akangi yango. Akoti si yango bandeko. Akangi yango. Alors, siko ndenga kangi yango. Azo zela ngonga na yango. Aparu wana bandeko. Alingi ko sala sauce. Alingi ko sala sauce. Eko zala malamu mingi. Wana sauce na biso tomoni. Akamati. Curry sauce ache na kati ya uile azui akamati bandeko sauce na ye nyonso tu akotisi na kati ya nzungu sauce mususu bandeko bomoni yango akotisi toujours na kati ya nzungu biloko nyonso tu oya lakisa kibino bomoni yango bien akati kati yango teme asalini yango na moulinex atie yango bandeko na kati na nzungu siko ndenge za wana akotika yango etoka bandeko na ngai etoka tout au plus 30 minutes biloko nyonso wana ekobela makasi sosi na ye yango wana oyo ako salela ba sistemi na ye oyo azaliko sala anatanda bandeko sosi wana ebela mwasi afanda kalolenge wana te azali toujours ko continue ko sala lisusu jare ya sosi mususu azali ko sala yango po e permettre ye e permettre ye bandeko ko tia na soso na ye oyo azali ko tumba bomoni produit oyo atie yaya telemisa produit yango po bandeko ba ye ba lolenge nini ya produit oyo yo ozali ko tia bandeko bomoni jar ya lolenge ya produit o ya tie bobenga ngo kombo nini barbecue sauce ok a tie barbecue sauce c'est bon après azui honey na ye a tie toujours na kati ya sauce na ye bandeko nyonso oyo pona ko créer pona bana na biso bazala na kamwa diversité même ngutu pe mikolo eza na misusu oyo balingaka yango oyo nini yaya rega rega sauce jerk barbecue ok bakombo na bango abandeko he eza makasia anglais nde makambo anglais makambo azali ko sala sauce na ye mususu ke pai mususu anatanda banini na ye ebela kuna ye pe azali ko continue ko sala
bien bandeko nangai en attendant bandeko oyo basosi na biso kuna ezali kotoka po sala biso malamu makasi boko mona ke tozali kosala bambala na biso bandeko tozali kosala bambala na biso po mwasi esengeli oyeba lolenge nini okoki ko racheter ta okoki ko racheter ta po esala yo malamu makasi po soki ozali kokoka ko racheter ta te ozela kosala ke loko moko ekosala yo pasi makasi bandeko yaya azali toujours ko continue kosala sosi na ye biso nyonso tozo mona ndenge azali kosalelela sosi na ye bandeko ale dans l'entretemps le temps ozozela mwasi kovanda lolenge wana te ekozala malamu mingi mpona kuna pe ozosala eloko mosusu ezali malamu mingi bandeko na ngai sosi ezali kokontinue toujours sosi azali kokontinue bokomona bino moko bandeko bandeko tozali toujours kokontinue bomoni bandeko mbala na biso bomoni mbala ndenge tokatikati yango awa bino nyonso bomoni yango mbala yango tokatikati yango na lolenge tokatikati yango bandeko bomoni totye na biso eloko mosusu te totye kaka mungwa na biso totye na biso mpe mingi mpenza te alors nasali nini na baloli okoki kotika yango kaka boye te na baloli ndeko na baloli sikoyo ndenge na baloli boye nazotika yango kaka quelques minutes okoki kowumisa te mpona akochange couleur après ndenge esali boye tokotika yango kaka quelques minutes après tokokalinga yango donki simpesa bandeko na ngai ezali facile na kotia donc simpesa en attendant tozali kozela biloko na biso ebela tozali toujours kocontinue na ba systeme merci bandeko oyo ezali sosi oyo yaya salaki sikoyo sosi oyo akosangisa yango na chikeni na ye bomoni soso na ye ekomi deja pembeni ya kobela lokola deja ekomi pembeni ya kobela raison pour laquelle azwi sikoyo sosi na ye wana asangisi yango bandeko na ngai asangisi yango très bien na poule na ye akotika yango lisusu kamwa moke na kati ya four po esala malamu mingi antuka bandeko na ngai na moma ya bafete ubie biso moko na ndaku esengeli na biso toyebaka lolenge nini ya kosepelisa bana na biso ezalaka malamu mingi bandeko na ngai bomonisi basisteme oyo yango kaka bana na biso bakendaka kotikaka bambongo ebelebele baplace oyo ya bavite fe wana balolenge ya babiloko oyo basalelaka bango yango oyo donc raison pour laquelle esengeli koyekolaka toujours koyekolaka toujours po esala malamu mingi po bana na biso bakoka kozalaka na badiversité ekozala malamu mingi raison pour laquelle ngai na bino bandeko tozali koyekola bomoni basilisi kofinika ngo bakotisi yango bandeko na kati ya four esala finissage na yango siko bandeko bisosi na biso biloko nyonso oyo tolakisaki bino
et comme une sauce. Et comme une sauce, on a si quoi y a pour kamata, mais ingrédients na yé nyonso. Azali si quoi y a pour tchana kati ya sauce. Lokola bande konzungu, et si li na potoka, yango wana si quoi y a, azali kokata nini na yé. Azali ko rapé muscade na yé, pour na atia, mais ingrédients na yé na kati bandeko. Ngai seki nzungu etoki boye en tout cas na kozwa muskadi na kocha pembeni na grape na sani po esala bien po na milinga wana mais tozali kolanda toujours yaya oyo azali kolamba lolenge azali kosalela sikoyo kamati bakibi majina ye bandeko azali sikoyo kocha yango na sauce na ye po esala malamu mingi bandeko yango yazali kokamata kib imagine ye toujours azali kocha yango po esala malamu makasi sauce ezali ebele. Boyebika mama ana ndenge alingelelaka ezali e bele azali toujours ko continuer bandeko binonya sobozo mona ngo afongoli sa chaîne bandeko oyazo fongola ezali eloko mususu te ezali kaka oyo Jimbo oyo aroma ngai nazali kaka na aroma me yaya achaka jimbo oyo ya chicken na sauce na ye yango moni azwaki ndambu na ndaku na ye aye nango po yeba ki deja akoya ko sala repa oyo bandeko ze loko mususu te zakaka jimbo na biso oyo me oyo ya che eza bongo ya chicken après avoir bandeko kocha Be gredia na ye bandeko to yebye sala ka ba sorte na ba sorte me mutu na mutu azali na lolenge oyo ye alingelelaka après avoir bandeko kocha yango aningisi yango po esala ye malamu makasi me akotika yango bandeko na moto toujours et continuer ko sala finissage po ekomi presque na suka merci. Bien bandeko, oyo yango mbala na biso bandeko, tozo chaka toujours na kacha uili, bomoni sani ndenge zalaki, ezalaki plein, tozo chaka ndambu, mbala na biso yango ye beli, yango yo, toujours, bomoni jari ye loko, o nazaliko longo lela, pona ma uili, atika la kuna na kati, menga mama ana na lelango yako toki saa, Me bana balingaka ya kotokisa te fo sala boy. Eza kitoko makasi. Soko lingi pe bima kapenza jaune. E bima jaune. Eko bima peza kaka na produit oyo bachaka po bimisa yango jaune. Menga mama ana na lingaka na ngayi. Eza la nango kaka natureli kaka boy. Lolenge ngayi na lingelelaka yango. Bomoni na cheli susu ndambu. Toujours nazali kaka ko kalinga po esala malamu makasi ko chaka pe bele te donc c'est un peu ça kitoko makasi bomoni bandeko na continuer sikoyo ko linga te eko makapio esala ka penza malamu mingi te tange zo ko makapio donc c'est un peu ça. Donc ndenge ka kozo longo la boye ozo servir ndambu bana tour par tour resala bien parce que komi pio akoma makasi to yebi onka leo to tokisa ngo ndenge esalaka donc c'est un peu ça merci beaucoup bandeko à suivre merci coucou bandeko yango bandeko finissage na biso Oyo mbala na biso tokalinga ki oyo bomoni ndenge tobanda ki tina suka. Atuka bana balinga ango boye makasi.
poso ki batokisa bana balinga yango te pona kamwa bololo wana mais soko kalingi yango bande koko komisa ngo makasi makasi te ezalaka repas moko kitoko mingi botala soso na biso oyo babengi poulet oyo babengi chicken lolenge bimeli vraiment kitoko makasi bana balinga yango makasi yango bake sombaka nzela nzela mais bomoni biso moko to lakisi modalité ya kosala yango pona bosalela bana makemba na biso yango wana pe to kalingi en tout cas oyo bana na ngai baleki toko mikoloyo bazo lia kaka bajara babiloko moka mystique mystique pona fête ba fête na biso tozoleka ya bandimi ya Pâques en tout cas repas oyo nazali ko dédié yango na ba oyo nyonso balinga ka préparons-nous tongo midi pokwa bandeko tozali ko pesa repas oyo epai na bango en tout cas tika nzambe oyo asala likolo na se aleka ko bomba bino tokokuta na bongo mbala ya sima soki na makusa te na mateya te na ba conseil biloko misatu wana kaka yango tosalaka pona tozala complètement complet na oyo nyonso tozali kosala na kati na mokili oyo en tout cas bandeko bomeka yango bokolinga yango makasi seulement makemba tolakisi bino te boyebi pe lolenge basalelaka makemba repas na biso principal ezalaki bongo mbala oyo na sosi na biso bandeko lolenge oyo tosaleli yango ezali kitoko makasi bandeko en tout cas je m'excuse na bosanaki bandeko lolenge ya sosi na biso bomoni sosi oyo yango wana mutu tango azali kolia azali pe kolia mbala moko na sosi oyo bomoni pe modalite botala ndenge sali bomoni ndenge sali bomeka sosi oyo oh baleli yango makasi nazana bana mususu oyo balingaka pilipili te yango na toche pilipili eswate me bandeko soki bino bolingaka na bino pilipili bobeti yango bandeko ah sosi oyo meme na fufu meme na kwanga meme na na makayabu donc ne loko nyonso oyo lingi ndeko okolelela soso eza kitoko na ndenge moko akosakana te biloko nyonso oyo topresente bino yaya eva moto asali yango loboko ya yaya eva me ye sikoyo defo na ye kaka alingaka koloba te bino moko bomonaka esaleli na ye alingaka ne koloba te yango bomoni mama anne azoloba na plasi na ye azoloba na plasi na ye vraiment alingaka bino mingi ya lobi bomeka loboko na ye na molimo bokozala jamais de singai moko na pesi ye 10 sur 10 en tout cas sali yango kitoko makasi bandeko na ngai tokutani à la prochaine.